Elongo na lisanga tokoki kobatela, kobikisa mpe kolonga bokono ya nzala. Bandeko baboti, kobanda sanza motoba to simwa, komelisa mwana kaka mabele ya pamba ekokoka lisusu te mpo na kosunga ye akola malamu mpe azala na nzoto kolongono. Bolambela mwana potopoto oyo esangisi bilei minei oyo ya motuya, biloko ya kopesa nzoto makasi, ndakisa, fufu ya loso, fufu ya masango, fufu ya songo, mafuta, biloko ya kotonga nzoto, ndakisa, mbisi, soya, maki, mpe biloko ya kobatela nzoto, ndakisa, ndunda na bambuma ya nzete. Ndakisa ya kolamba potopoto oyo esangisi bilei minei oyo ya motuya. Zwa lutu moko ya soya, lutu misatu ya masango, lutu moko ya mbisi ya kokauka banika, ndunda neti bitekuteku batuta, lutu moko ya moke ya moringa banika, mpe lutu moko ya mafuta. Sangisa nyonso, balola malembe malembe tii potopoto ebela mpe esangana malamu, pesa yango mwana tango ezali naino na mwa moto. Bakisa sucre mpo mwana aboya kolia potopoto te. Bakisela mwana mwa mbuma ya nzete lokola bitabe, paipai, savoka, anana mpe misusu. Okokoba komelisa mwana libele, kasi okopesa ye mpe potopoto oyo touti kosala mbala mibale to misato na mokolo. Bakisela mwana potopoto kolandisama ndenge azali kokola kino ye akokoma koliya bilei biye libota mobimba bazali koliya. Oyo ezali malako ya ministère ya Santé publique, Hygiène et Prévention na nzela ya Pronanut na lisungi ya PMNS, NAC mpe Banque mondiale.